il s'est vu très rapidement plus beau qu'il ne l'était. Je pense qu'il était certain que le rejet qu'il y avait à la fois de Kabila et de son dauphin lui profitait quasi automatiquement. Ce qu'il n'a peut-être pas vu, c'est que non seulement il n'y avait pas un candidat, mais 19 candidats en face, et que à côté de cela, la campagne qu'il a menée n'était pas une campagne très positive. C'était une campagne contre la machine à voter, c'était une campagne pour rédiger son nom sur des bouts de papier, c'était une campagne au fond dans laquelle on n'a pas eu l'impression qu'il avait un programme pour le Congo, mais qu'il venait là juste pour le dégagisme, puisqu'il avait l'impression, peut-être que c'est l'ère du temps également dans la société internationale où on vote plus par dégagisme que pour d'autres raisons, mais là, pour le coup, il a peut-être sous-estimé une force politique, celle de l'UDPS, qui finalement lui a joué des tours et lui a ravi sa vedette, sa victoire qu'il croyait déjà probante. En tout cas, comme Martin Fayoulou l'a Bonjour Maître Dona, bonjour peuple congolais, bonjour la diaspora nyonso partout boza, bonjour la congolaise nyonso partout bozali. Na bengi ka émission ya biso tout lobeli ya maître bengi pas Maître Dona parce que na yebike lobeli ya mboka ya solo ozora no parti pram yango sengeli na bengi anteke mwasi na mwana biso ba femme quoi na mwana biso ba mwa oyo bapesa biso mwa trois ya ko s'exprimer moi de la femme yango mona anteke mwasi pe na bengi pona na pesa mwa conseil na participer pe na mwa imprise pona mboka langa Congo. Donc yango na bengi Maître Dona c'est juste pour na kotalisa omoni mosala eza mo ebele ya osala donc na Congo toloba ke président la biso actuel alobika état de droit, donc état de droit eza kati to moni banzele salami tozongisi boye non même na campagne président la biso alobaki ke non makambo eza ebele ya osala na mboka la biso. Donc état de droit il fait kota tolobi état de droit il fait kota matalité eza na moto oyo abanda mobutu aza pouvoir bato ebele bayeba état de droit te dona bano tobotama to vivre ka mo ya dictature na mboka la biso. Donc eza mpasi ko moto akola banda kala ayebi ke pondu eza malamu yo ya oyo expliquer na dernière minute oyo tozwi pouvoir expliquer moni eloko ezala mabe. Donc eza mosala ebele ya kotalisa bandeko na biso bacongolais ndenge nini tokovivre ndenge nini eza mosala totalisa bandeko na biso bacongolais nde tozozela nde bazoloba état de droit eza kaka te bagrève non état de droit ezali koyeba place nini eloko nini l'état eza na pouvoir ya kosala na mboka na biso omoni état de droit ezali ngamo motu naza l'état biso toza peuple toza l'état donc maturité na biso il faut changer de son maturité na biso ezochanger te tozalaka na buzoba donc mo mpe tobaolo bible ezoloba na biso mpe exide korumela na mabe ekoma malamu. Vous comprenez Maître Dona? Donc exide korumela na mabe po torumeli mpe na mabe mingi torumeli na ta dictature mingi c'est normal eza fait faute ya bacongolais te mais ezaki tobotami nango torumeli nango donc exide korumela nango ekoma malamu yango moni na opesa matondo mingi na kolo nzambe oyo nzambe oyo apermettre ke non notre président actuel président na biso Antoine Tshisekedi Tshilombo na première dame donc baza ba diaspora baza bato bauti libanda ya mboka donc bazwi bayebi ke bosoto tozala nango na Congo engaye na mboka mondele asadapte yebi ke na mboka mondele ezalaka boye état de droit eza boye donc nzambe asali pamba te atie bango na mokonzi na tête ya pays mpona basunga génération future na baoyo babungaki mpo mayelela bato elamuka yango napesa matondo mingi na nkolo nzambe na eloko oyo asaleli biso donc biso bacongolais tovivre yango na place. Bon conseil na ngai en tant que maman mwasi na mwa de femme eza kaka kolakisa biso kote ya mwa moke babiso basi même na mama na biso présidente oyo nzambe apesi ye place wana ya bokonzi apesi ye place wana donc il faut ozala mayele oyo nzambe kaka apesaki Esther. Donc mon mama toza wana mpona kosunga mboka na biso ekende liboso donc mboka na biso ekende liboso ya na biloko ebele hotel ya kobondelaka mpona papa kobondelaka mpona mboka parce que bokonzi ya papa erumela
Donc, mon papa zolongwa batu bayeba keno ezalaki na chrétien moko boye ezalaki na mutu moko andimaka Jésus Christ comme sauveur adirijaka Congo. Donc mutu wana en tout cas tambola na crête en Zambie. O papa longa il faut maman oza toujours moi ça mabondeli oza azala maman o ba ko la distraction te e bongi sauter tout autour ya yo on environ on a battu oza na bango. Donc maman il faut azala kama yele mbabi femme sage bâti la maison donc maman il faut azala mayele deni maison na eza sunda kunaona bana te et comme bana tout ya Congo. Donc moins d'erreur moké moi si so salika moins d'erreur moké au fingisi mobile yango moni nazo expliquer ba congolais au besoin mboka sur place bozala te mama Denise katela biso likambo mama Denise aza mama oyo aina un plus na mboka mama Denise aza mwasi oyo akoli na diaspora azwi mayele ya libanda avandi na Europe mama Denise mukolo mota amona mwasi ya président ake kabula biloko na hôpital mwasi ya président ake kabula ba mama maputa mwasi ya président ayo kosunga eloko boy non mama présidente akosala eloko mama Denise ndenge azala ayebi bola tisaite keno mama Denise donc comme c'est maman Olive Denise non maman Olive c'est normal maman Olive soka zayo ko kabula bino biloko bande ko nanga bo conscience na bino ba congolais boyebi bozo beta maboko mama Denise kaka bino mo boza batu les premiers congolais akobetelo maboko lobi afingi yo bozo toza batu ali boso ya koloba Olive kutu bino wa kabela batu so yi kamere longwe ba soda ba yo botola. Donc, biloko wana teke diaspora teke mwasi o nazali banda to moni passe na ba jeune prière ya kobondela po nzambe sunga mboka na biso ebi maladie kati nzambe sunga mboka na biso tozo jeune tozo bondela na kolinga te na ndenge nzamba zwi un chrétien tie na première na tête à pays ba buso ba wana to Pardon, vous avez une émission. Venez dans 30 minutes, s'il vous plaît. Venez dans 30 minutes. Vous avez une émission, vous avez un téléphone, s'il vous plaît. Oui, alors, Bakata Inga continue. Donc, même in de Kolanga Eliezer, moi, na ko lupango, en tout cas, bundi musano, bundi belé, papa, au bandi de l'autre, moi, na interview, un jour, na Bruxelles, au loba qui oya kalibanda, otanga na bali, okotanga ba bibliothèque, otanga na ba blonde, ni le kaka, oyiba mingi maela libanda, au mona mukolomo, te même à na ba mema bato, na Élysée, moi, si à Macron, maman na biso Brigitte oso moi c'est mani moi c'est président Macron ayamba bato pas si ça problème ya bato donc ezalaka te jamais moi c'est mon conjoint monae azaso na mutu ki noso mbele ba bijou journaliste na proche bureau ezalaka biloko wana ezalaka te na Europe libanda ya mboka ezalaka te bato pe bakomi na pouvoir lelo baza bato yo baza ba diaspora ba uti libanda mama Denise atanga donc babuzo bo ezaki kala c'est normal Mobutu nani so tozwi Kabila auti na président na biso toleka aza moto biso toyebi ndeni président kota auta na zamba auti na guerre azwa jamais expérience ya libande ya mboka bapaya ou avant de la Belgique na Bruxelles non donc matalité azaki nango eza matalité to notre président maintenant aza nango donc biso ne to osunga ba congolais na biloko okotira moi sa président la babuzoba. Donc pays ici babito longo na ndoto ke Kabila o Kabila longwe moto diriger kanani Félix aza Kabila zo diriger président Félix non et comme peut dire non maman livre le la lobaki na ba mama na tie bino maputa ngana kei musalom tobando continuer ngo mama Denise non maman livre soka sala biloko wana parce que yebi mabeni ni oyo gouvernement au mobile na ba to ba conduire mobile na area
Oh mobile na bande ko sala on to moni on a mis sur bateau et to zo mona ba grève partout 50 mafuta ngate eza biloko zo la sekeno na tête à pays mutu wana bande ko surveiller dans la question la sambalalement que non ezo bimisa que non bateau bazaki boso bande ko diriger malamu te sikoyo biloko wana te koma yango moni mama Olive abande ko sala ngo mais ala zo sala ngo mutu zo kape bateau mama Olive apesi ba farine lo na area kangika caméra kati balongoli bakina biloko wana mais boloba lelo ke po ani basi o bande ko lobate bozo sto na place a basi wana mwasa mokonza mboka aza ya pouvoir akabeli eloko babotoli bakina ngo après oleka na kamero bake biloko mama Olive abotolinga ba oboma yo yango moni batebe bandokanga monoko mais mwasi ya papa na biso sans souci a dénoncer eloko yo lelo so bozongi si kutu deloko na émission zo lobango mais alobango bandakala mama Olive ya kotalanga famille nange batu ba mambo wana ndolo baki mambo mama yo tikelanga esunga tala somba lopongo na bimanazia ya kilokataire 2 jours après basoda baye obotola mbongo wana donc ezo lakisa nini misala oyo ye mama Olive abande kosala po toso tolobi keno basoda na bazali basoda ya nini te émission mama ya biso sans souci asala elekala ba internet nana bondele mama obonde kobanga parce que président aza na place mais bolobisa te mais maintenant tokomi na état de droit tomoni yango état de droit bokanga changement eza te papa na biso président atindi mbongo ya Pierre Tombal tozotala na internet abilopo na kinasi boyebi ki atindi $10,000 apesi na maboko ya famille ya Rositi Manga alobi ki toza moye tobomba lisu makambo ya te bokonte bakontele bino $10,000 bomoni boyebisanga émission nyeleki ke bayo kobotola mbongo na ndaka barosi osodo kosala eloko wana place azosala papa na biso azoveye po yeba keno aza diaspora ya solo azoveye donc mutu no asali likambo ezala bunga palangani yo mutu likolo ofuta mitini parce que mbala moko oza na kokangama boso eleki te tomoni bazwi mbongo mutu bayo obotole mbongo aza te donc seki na tala bango se bande kosalama ezalaki bakuna te ezalaki bango moko batindaka bato na bango soki te biro ya mama Olive oyo bazalaki tutotongo na ye wana bande otinda bato na bango moye mpe abotola eza te moye mpe alongola bango eza te donc naboyi nga mpo na nga teke mama naboyi buzoba wana baya kopakola ngo mama Denise yango moni maître dona eloko ya ntuka esala nga mpasi makasi nalobi bon naleka pa maître dona parce que bato bakanisa ko nje ozwaka pouvoir ozwaka olobelaka mutu moko olobelaka mutu moko te mokoto omona notre président asali mo eloko mo ya erreur tokotelema mpe tolobi tala boye omona kino état de droit ye na mboka eza na bato baza na mitu na bango mosala ya kosala eza ebele bato baa na préparé te biso badiaspora toza na mboka mopaya il faut tobengaka bandeko na biso il faut tolekana na bémission tolakisa bandeko na biso eloko nyi baobenga état de droit il faut koexplike bango président alobi bien keno à partir ya 10 jours na bandasiko kotala ka ya bapoliticien ya baprisonnier alobi te lelo siko nazwi décision non alobi nazwi acte mais à partir ya 10 jours na bandi kotala sikoka mais congolais na mutu ne lokola yebi makambo président aloba ita komprenaki yango te atemako mokonte 10 jours ekoki bato babimi te mpo na nini il faut koexplike bato keno président na biso atanga classe okoya kamba ata tobi grâce la présidentielle à cause la donas mais il faut oyeba keno mutu po ba bimisa la prison la kamba la moti na lobi na tongo bimisa nga ko corona na télévision ba bimisa non et ça procédure mutu akanga marandenge nini aobima ndenge nini basinyana ba papier nini po mutu abima donc il faut relaxer siko ba tout ça musale belé ya kolakisa bandeko na biso to uti kozwa pouvoir musala eza ebele donc ndekoeleza na zongi ka pona obeta société mama na biso Denise tolingi o mingi tozo veye ka pona bien na yo na boyi mutu moko injura telema abando finga mama Denise alo ba n'importe quoi ndi bando sala pa Olive to lingo supporta mote bonga mama Denise do moninga boy mama na mutemeza ba mukuse na obundalanga mais eza solution te solution présent ici biso Congo alobi eza bolingo to bolingo wana il faut mama yo veiller eloko nyoso structure nyoso ekota na place
donc ministère oyo il faut ezala la musala nango esalaka mpona bana oyo bashege oyo boye na biso na Europe tomona na France adas ezali ekipaka bano bana baboti te makambo nyonso eza na ministère fo okabola eloko na eloko efisa la rôle nango sikoyo na état de droit eza makambo no te mama Denise yo oza mama obundi ntango molai na okonseye papa kozongisa chemin sikoyo bozwi bokonzi eza tani na sikoyo opema ozoveye mpona papa mpona mboka ozotala eloko nini ezomarche bien te obondeli mpona ngo nzambe epesa mobali nanga makasi eya te bayelako bamikumba moko boye bayeli oyo bato na kati ya ndako yoso lelo na émission wana eza na likambo so okoki koloba na shok batie kamera ebekisi bato mosusu libaku omonteke no eza malamu te mpo mama na biso kobebisa personnalité ya mama na biso nayebi ke ndeko na biso eliezer mwana ko lopango akosala mama na biso mabe te akoya na mabongisa mabe te me ndeko eliezer conseil nange eza même na émission to avosala yango batraitaka yango otraite otali keno partout ekokoleka te mpo partout ya mosusu ekobetisa bato mabako donc biloko wana eza baside moko ezolakisa biso neti bandeko na biso baketonga ndako mama olive mama Denise aoloba na bango bandeko nanga botala na place otonga ndako ezolakisa kino gouvernement ya liboso ezalaki pene ya kopola po eza na biso zwi mboka na kati ya libulu jamais omona bato ata na France apase eleki tomona bakrocha nana yebi te na malili ezalaka bato balala na porte de la chapelle neti na France balala na libanda mais jamais moto akozala au-dessus ya mibeko jamais moto akolekela mibeko esiko balobi ke na seni awa batongaka ndako te moto wana ye atongi ndako na ye parceke pase eleki non po lete eza ya kokufa siko bana wana bakufi bana wana bafamille bapetre bato na bango lete ezalaki wapi eza na moto okondane eza na gouverneur ya ville oyo atikaki bato alekaka wana yebi keno koto bato batongi ndako oyo mbula ebeti mbongo président obimisa oyo mama olobiki oswana président obimisa mbongo siko pourquoi pa ye gouverneur azinao veye te mpo na ville na ye mpona oyeba keno koto eza elonio donc yango wana kaka omoni keno eza biloko eza ebele ya osala na mboka par na ngai diaspora na kocontribue na mboka na nga conseil antuka napesi mama na biso Denise konéglige eloko te soki okoyoka yango donc omeka konéglige yango te omoni nayeka mpona koloba kino tobima no na biloko ezalaki ya deuxième république troisième république tobima nango mpo pays lelo eza na maboko ya dictateur te pays lelo eza na maboko ya moto ya nzambe eza na maboko ya mosali oyo nzambe atie na miniti oyo na place wana komema mboka ekende liboso bino nde gouvernement lelo ekosunga bana oyo baobotama bakola na identité mosusu bayebake mboka etambolaka boye oyo bazali dali na erreur biso tooloba boye tobotami na baerreur wana me tozwi bagrâce oya libanda me baoyo batikali na mboka kotalisa bango ke pasi na yo eza tekeno mama olive osala yango non o mama Denise osala yango non pasi na yo eza motu ifo oyeba nde nini ya kotravaye motu ifo oyeba droit na yo oke kose plaindre place boye ministère oyo eza mpona bino donc olakisa bato bayeba keno badroit na bango eza boye donc yango wana kaka nabengaki ezala te keo neti bando omona Zakari azwa bambongo azwi bambongo mpo anini akenda kosomba biloko ya olive non bato batongi baimmeuble na nsima olive mpo aza biro ya olive aza proche ya olive mataki na France toyomona na Europe to na France namonaka motu moko te oyo bato babangaka ye akomi na likamo okopusa na pembeni na ye te mpo aza proche ya madame Brigitte awa aza te donc mayele toyo oyiba libanda toyibaka te keno makambo so toyibi makambo so tolongoli non tosangisa nyonso yango maître dona yabingelaki mpo nango. Merci beaucoup maman na biso nakanisi bandeko balandi yo na bokebi mingi message na yo. Merci beaucoup. Merci en tout cas Nzambe abatela Congo apambola ba congolaise nyonso partout boza tobima na vie ya kofinga donc kofinga ekosala eloko moko te kozongisa mabe likolo mabe oyo ezalaki na deuxième république ekosala eloko moko te
na message nanga nazongi supo na biso ba diaspora kotalisa bandeko nanga ba diaspora partout boza na monde entier mutabwa kelikia te bolemba te boloba keno pona biso esili yo kaselo nyiswa malungi kobima to na biso esuki awa no oya yaka poto ozoki to tanga classe na poto te parce que to yebi ba ndeni mboka ezalaki petre mama zali na ba fasi na ba na mboka otindo na classe te esei oncle na abengisio na poto to papa le kabengisio na poto ndingo yo na poto do retard ezate formation ko sala ezali ko attraper ngo toujours donc to bima na vimo keno ozi 86 omeli obandi ko finga alongwa aza présidente et présidente aza boy non to longwa na ba rêve wana Zambe a osala biso ka grâce to kozwa kas toujours ata yo monya ngote ndiko na ko bungse likate ata lelo yo zuite yeba keno mwana yo boti na poto Zambe osala même mwana na grâce a kozwa donc elo ozotinda biso na ba ingé ya ofinga kalongwa yete olongwe Paris okeyamba mutu c'est normal ya mingi économe to mo binga batu ba président yende président de la république to na sa kuita diamba na sa 86 donc ezala ngo litomba mokote donc ezala litomba mokote ya ozala na sa kuita pona oloba likambu non na réalité oyebi beti no likambu wana eza yango te ovandi na poto zwa chance ya oloba kino eloko eza yango te komema mutu na erreur te polo biso ya didi na libulu CPE kangiye ale bokomi kokende kotala ye tozobunda pona lelo papa dona limbisama eloko sonzamba permettre to solola lelo bato bana ko bunda pona ndeko na biso papa na biso kutino baza wapi bato bande ko bunda pona kutino tozobunda pona kutino donc ba otema ba obunda ba mono kongola linga ba kongola zo linga mutala la kana pasa na esika ya passe soza na esika passe balabi tozolinga yo po ba ibiki na simona ya leki alobi ba pesi mo mbongo mo bekanga muno koloba te donc na posa na bimisa tête po ba yo corrompre ngai ngape na zwa na lia na sombela bana ezala bato vina ba yango wana ezala mutu auchi mboka abandi miziki azobeta miziki ya bêtise amoni ngo malamu ba bêtise yo lo na utoro bane bandel RC de ko mela mabe ko malamu yo to moni bati musuba obetelo lisolo oye France olo bano ye poto olo bano poto ebeba poto ezaka malamu na obeta bakula koto na beti kula koto donc ya moni ngo ezali malamu pona uyiba ayebite no mukula ya rosa ba sheki wana ozo yiba batu mais awo mona ngo kezaka malamu lelo komi ke mutu ifo sana mutu kina olia abinya ngo poto ebeba donc bato bakoma moi si vous préférez abala mobalo asala rakula abengi keno na zéro salaire les premiers de 30 donc nango wapinga na message na mobile nanga amuta munene muta masolo famille abe bo se pla moi na biso azu mobala makambo donc ba olala ba moi na biso azu mobala muyibi ayiba abetaka ba chèque ya escroc mais bon kongola pesa ngo pouvoir mo be mutu makambo donc mutu munene yango bakoma regretter poto ebeba pona ni parce que mutu alinka mabe awumela kana vya mabe yango moni mutu ayembi swede alobi azobeta bantemba buzoba sundamae azobeta buzoba ayena buzoba na moni président na yaki ala komi opoza il faut mettre dedans mutu abokoli bana alingi mwasi na vya buzoba abokoli atangisi bana na via ya buzoba toujours siko mutu wana aolinga mboke koma l'état de droit ndieni bandeko nanga bobimako bino na félicita bandeko na biso nayoka mama ya biso bazali baloba eloko mutu ayaka naona kombo mutu apesaka yango ezalaki na Genève ezalaki président Antoine Tshisekedi Tshilombo bien sûr papa na biso alobi lamuka parce que Félix est un homme aza mutu asambela nzambe bible oloba na biso réveille-toi toi qui dors relève-toi d'entre les morts donc alors alobi lamuka il faut quoi kana olabuza réveille-toi toi qui dors relève-toi d'entre les morts donc tolbima makambo ezanga tina tolamuka donc mutu muso na posa na okufanga mote to kufebele donc busoba na ye mutu avimbisi libumu alati costume pona obenga mutu mo président oya yebi keza ngo président te pona nini parce que atangisi bana na classe ndanga mibenga assistance sociale atangisi bana na classe wana basisi diplôme na mbongo keno intel a comprendre intel a pesi mbongo singa donc pona ya moni keno na liaka na sima boye siko bana babali siko ngana olia ndeni ifuna continuer luka mutu mo keno atelemela kaka Antoine Tshisekedi pona sima wana bato ba opesa ba mbongo osumba minduki ale biso pe to koti na buzoba wana to landa eza sensité to bima na babuzoba o ese lekaki to muto osala buzoba to betelaki maboko te
to betela ke maboko te nazongi so pona ndeko na biso lisusu Bokecho papa na biso Bokecho Mobutu amemi biso mboka na pa na libulu Bokecho zali kobetela nani Mobutu maboko omoni obokoli bana na yo outi mboka c'est normal outi mboka oza tebela osala formation François ozoloba toujours bagafe eza oza papa na nga na oko critique na koloba mabe mpo na ote l'autre banda ofinga ndeko na biso César Ngai kolabo mais César Ngai atali babi mwana mboka azwi bokonzi na osala ni banda ofinga bato ebele basinga nga kolabo tika nazwa conscience lelo César Ngai azwa conscience aoloba makambo eza na nzela aza moto a Félix te mazoloba makambo eza na nzela siko zobo etikali nani yo papa Bokecho pona nini bafingo na ngwanda bazolakso ndejo zolela pona nini papa na biso nani papa na biso Tshisekedi papa na biso akufu papa na biso Tshisekedi azwi pouvoir te olela otanga abakila ala moloto tomona suso zalaki nango papa na biso nani Bokecho Bible loba na biso vaut mieux faire une chose que le commencement kolinga te kana osala ki théâtre libanda ozonga nda kuzambe limbisanga izaka apuna luka moyen de vivre non so osali formation na yo bana esi bakoli babali baobala okosala formation ne fiske oke osala chômage elobe longo te 1200 wana ekosungana oyo mama na biso mabolongo abondelaka ndenge olobaka oyo azoya nango kovivre nango kovivre aka te na nsima kofinga bato obetela papa otinga papa na biso yo nde président yo kanisi papa na biso Martin Fayulu ndenga zana muto atanga lokola ayebi kiye Bokecho ayebi yo te ayebi yo bien biloko zo sala ayebi yango bien ayebi bi keno era bazaki na papa Tshisekedi osela papa Tshisekedi cercueil na sala ngo Bokecho donc ayebi yo bien kola te maboko ozobetele wana ayebi keno muto a vivre aliaka na boye donc meka o changer pour ça ndeko nanga congolais to boma obete linga ozonga na nzela ngwanda oseka yo mutolo bakazana na samai oya finga Tshisekedi lelo na muna ngwanda bokomi esika moko bomo bundisa papa na biso bomo bundisa ndeko na biso Félix Antoine Tshilombo sikoza na kani oza wapi papa Bokecho kotanga kombo nzamba ale moloto na buzo bate po ale moloto atei biso makambo prophète ale moloto alobi to monyongo kokisama ale moloto alobi na tiki suki nange bele na tiki mandefu ebele baseke poko tiki mandefu abi na tiki yango kala mingi tengana bino to ko célébrer po to na okata suki na to mona elonga nzamba zui contrôle mboka oyo mais ale moloto soka zate Dieu parle d'une manière d'une autre tomoni kanga Hippolyte Kanambe akati suki devant président de la République jour à obima les un message prophétique oh ale moloto yo betela rato la loba nani Hippolyte ka président na biso Kabila okumisa Kabila to boke Kabila bokomo monye lokola Yesu non to monye lokola Nzambe te Kabila to lobi keno balobi vaut mieux faire d'une chose que le commencement muto amoni keno ba magicien tout ka bato bakosinga pe mingi mboka bato na koki sute tika na zonsa bokonde pa muto Nzambe la kati sute babi devant Nzambe tout genou fléchira devant pour pouvoir oya Nzambe mini mo mapeko ka coexister te kumba ebuka mabolongo Kabila longoli suki naye alongoli mandefu abimi mutu mususu ya sika yoza mutu Nzambe te so vraiment bon de la Nzamba ale moloto na message ale moloto apesa au moins teno Kabila kati suki jour libération Congo ezalaki okyo sosola te obundeli biso papa na biso Bokecho bundi Arma Tungulu ndeko no akufi obundi mais muto abomaka Arma Tungulu o aboma Arma Tungulu kanisi Muzito à l'époque aza premier ministre Muzito azaki na moji te keno koloba Kabila to même Yesu Nzamba ngaboma mokili Moïse alobi soko bomi mokili o Nzambe ngaboma bana Israël Moïse alobi soko bomi bana Israël Nzambe bato baoloba nini kino Nzamba Moïse azaki capable okotya bona kanate Nzamba alobi ni bona yokeli yo na oboma bango mais sauf de 0 à 20 ans eza ko na oboma bango te po makila bana na bango na de 0 à 20 ans bakota ikana siko yo Muzito première azaki kwa deuxième position na mboka o Kabila azo yokela ye Muzito baboma Arma Tungulu Muzito za premier ministre ayo reklama njoto ya Muzito reklama njoto ya Arma Tungulu Muzito no otandela tapis rouge oyamba Muzito pa pesio mbongo papa na biso nani papa na biso Bokecho yabo obosanaka
nzambe oyo kaka Jésus Christ de Nazareth oyo amonisa kaka na vision Bible ezoloba na biso nini malédiction eza jusqu'à 4e génération oyo ozolona lelo obosani ke boketi oza na bana makila amatungulu oyo mozito azwi mbongo wana akabila pesi ye akanga monoko aye nango na Belgique asombi bino bakombata boyambi na tapis rouge boyebi te lelo boparticipe na liwa ya Armatungulu makila Armatungulu ya likolo na yo sikoyebi te lelo mabo oyo ozosala oyo teseno oyo ozosala lelo bana no baofutango bana ya bana no baofutango tosala mabe te mpo bana na biso nga na okufa na nga bana na nga bakoko no inosa bautu babotami bafuta makambo ozosala eza na sansi te lelo napesi yo conseil comme ndeko na nga mayele papa oketu ezonga place trop tard eza te senga nzambe bolimbisi leka la télévision senga ndeko no oyo bande kobondela soki tolobi loyo papa Tshisekedi akufi bato baboma Tshisekedi tolobaki no Kabila yani ndeko na biso président de la République azonena Kabila oyo abomeli ye papa mais yo mpe oboma Tshisekedi so tolobi tokoma bato tu babomi mboka boketi oparticipe boza bato bozwi papa na papa bato mokolo azobundela vérité des bayibi élection boketi yo ozosalela ye cercueil okoki kokunda oyebi te kokunda mutu so oza na biloko na nsima ya bokoko nana oyebango eza kokunda mutu spiritualité bokundi mutu na kati ya libulu eza sinyo ya mabe oza mokangami ifo kangama mpo bomi spirituel obomi mutu na ndenge oza makambo esalama na butu me oye nango na ndenge moi soki ozobenga Kabila assassin ebongo yo makimbonga ya mozitu oyo olia eza mbongo bapesa mozitu kanga mnoka mpona Armatungulu te soki sikoyo Félix abakota ene wana oza dinome yango moni toye na politike oyo ozongisa mabe likolo mabe te déjà c'est-à-dire que Bible eloba bosambela mpona bayengi na bino eloko président na biso osala mpona président Kabila ezaki kozongisa mabe likolo mabe te mpo bino boolinga lokola bokiti oza na makila ya Armatungulu mpo alia mbongo mozitu moto apesa ye mbongo Kabila eza mpona akanga monoko na ye lokola ministre alobala bato te yango omoni mbongo wana ya makila ye na opaka pa ya Boketu na komanda Yesu bokaboli masumu moko yango soki bolingi bokufa bino moko te bootinda président actuel aboma bengana Kabila boma Kabila mpo bokabola lisumu asa parce solo le président na biso abomi Kabila to akangi abomi Kabila makila bato to Kabila boma ekoela président Félix oye nzambe olimbisa ye mais mutu oyo bomi ye tika nzambe asala justice na ye bino bomoni papa na nga esala nga mpasi ndenga spiritualité tokobengana tokosolola moko mosusu nzambe apermettre na obenga mpona kotalisa edongo na biso ke état de droit eza na mosala ebele ya kotalisa bapeuple congolais koboma mutu koluka oboma mutu yebaki makila bato wana ya boma oyo bafemme viole bato tala na mutu ya Kabila ekozonga na mutu ya Félix yango moni Félix ayebi eloko oyo elakisaka nini aza chrétien to azotravaille na ndenga spiritualité so lelo toyini Kabila nzambe bapesa eti 100 ans ya makasi donc il faut biso tolinga Kabila mpo nzambe aboma ye yango omoni bato balobaka na biso keno oloba koko wana aza ya ndoki moto ya mabe arumelaka mpo aza ndoki lokola aza ndoki yo ifo lakse bolingo yo ifo linga ye siko mabe na ye eza ya ye na nzambe otala me ndeni bato moto baolinga ye moto baosambela mpo na ye me ye ozongiselaka baninga mabe donc ngai ifo nalongola arumela mingi te siko biso tozala na contraire toya na message oyo satana kota biso na moto so moto aza ndoki ifo okima ye koyina ye bino bokimi ye koyina ye moto wana azosasa bino azoboma bino aleli azotikala kaka yango na mokito koma na langage mo bata malamu bakufaka vent bata mabe baumelaka oui siko Félix acomprendre biloko wana olinga ngai te obomi bandeko na ngai olingi ngai te papa menga na olinga mabe na yo eza na kolwa mokili moto aleki ezambela makasi aza te combien de jeunes garçons alalika na butu alamuki tasali crise cardiaque akufi yo kasi nzambe po azwa mpe makabila aotuna biso mpo nzambe azwa mpe mamutu nganga nini aleki ezambela makasi aotuna biso te sikoyo lokola biso tolingai Kabila te bayeli biso message ya lokuta finga ye ezongisela ye boye nde tozofinga ye itomonaki ye jour ya prêtement de serment akati mandefu jeune garçon alati linette donc tozopousse akende ti na 90 ans Félix alobi te nga natanga ya Bible na ye nazolinga moto abomi bandeko na nga nalakisi ye bolingo mai napesi ye mai siko Félix aosala wana aosala bolamu wana Kabila orumela te
ndenge biblique eza aurumela te yomoni baboketu te meki yomoni ke baboketu te baza bata molili bata monde éternel bayebi sika diable baokufa bango moti yo baoyela bandeko nanga bakongolais oyo esi baza na Belgique boyela bango esprit wana bofinga bozongisa boloba boye donc bandeko nanga bajeune garçon bagarçon boza na nini na Belgique bandeko nanga partout boza bolemba te bokotala badistraction te ebela bajeune fille namoni bino na boza batalamuka bosuka kaka na kolamuka te balobi relève toi d'entre les morts bobima na biloko baoyela bino si eza molai koreve kaka te ifuna bala député koreve kaka te ifuna bala wera koreve kaka te ifuna bala musicien mo aza mbongo JB non ebele bozu bazimba mise bawanga bino po ani parce que bo vivre ka toujours na rêve ebele pe bozana no mona kele de nyami da bali ngana bali te ifuna singaka polo bina koza pe caméra vinanga non ota tioko na yo na vie oza yebi ke non misu de moni bangwana vie na ya bala kame balo akufeli mwasi oza mwasi kitoko kozela ka tomona bamisusu Marie Misambo akufi awa bosali bemission na bino bobengi ba journaliste onga mbanda Marie Misambo onga mwasa mascotte esili wana te okimi Londres oye na Belgique yango mobali ya bato mwasi aza malade na hôpital ndebemba mwasi wana oye donc yo kufela kaka obala 4 fois 5 fois tozwaka mibalo bakufeli basi les amis ya Fayulu mpona nini parce que lobi mpe nazwa homme politique nanga nazwa mutu moko boya tanga première dame lokola Amida non Amida c'est Amida yo oza yo luka Nzambe Nzambe apesi yo mabele pamba te Nzambe apesi yo kitoko pamba te Nzambe yebi pourquoi aopesa yo mobali oya yo mabe mosusu yo sala mababa ezokoatrape yo donc luko soso la ozonga simolo ba Nzambe opesaka mabele mibale pamba te opesinga mwasi okelinga mwasi pamba te c'est-à-dire ozonga na mopanza ya mobali moko boye donc Nzambe oyanga monana na ofinga Félix ozwa libala te na ofinga kokoma ami de ya Fayulu nde bamoni kenga na telemi na vani na tie periki nanga na bando finga Félix talo lobaki bo chilombo obenge pe na kombo bando finga oza malédiction ma sœur Satan eza malonga te Londres otambola frère ici mkatindo na poto wana mundela na yozwa oyebe ta dame na ete so zaki mutaba rose quoi même so azwa o chance lelo komo lingaka bibali ozelaka mutabali ya mwasi na koto hôpital akufi yo ozi mobali naye sœur nanga oza mwasi kitoko luka Nzambe donc papa nanga bokichu to luka Nzambe na pesi yo babiloko za pona fingo te pona olamusa mayele nao ndenge nini ngwanda bandai koseka yo ndenge nini batangwanda bandai koseka yo lelo batangwanda babeti maboko na buso bozo sala donc oboti pana yeba ke malédiction ça jusqu'à 4e génération na nesilité na vie non bola moi msu yozo mono zuite ba no bozo msangwa papa lobi mwana komi asta social ndingo gangaka akomi pe na place moya mokonzi awolai chokazaka kobenga baninga te président lokuta olamuki osokoli mo olati cravate olati so costume okete mana plateau ya muta aussi c'est mission bimi ça c'est votre président na yebe muta ngwa otala oseka lobita soba o ala omo émission to ko sala dernièrement papa la biso Martin Fayulu atanga mayele lokola ye azo seka amoni abimission so ba moya lobeza ta ebita tala o awotela pona libumu naye omoni ndeko azo seka opo outi na makamba oyembela ha mobutu il faut luka Nzambe mbonga mobutu ezali mbonga basiaso te mama kalanga loba bolie bambonga bien te papa Tchuke bon Nzambe pambola bino papa nanga maître de la makambo eza ebele ya koloba mais avec le temps so Nzambe permettre na bandeko leka to bandeko kabola en tout cas nde na ke molai bolimbisa bandeko nanga mpo ezaka ke tozonga pene na état de droit Nzambe alola apambola bakongolais nyonso abatela mama Denise nayebi ke eza pasi bato bandoloba mama ya biso aya osala eloko te mama Denise kolanda bato te yoka oyo ya Nzambe moto abetelo maboko lobi moto wana otelema otiola yo moto abengo mama mokondi ka même mamuto wana lobi ofinga ndumba moko boye abimaka na intel babambilo likamba lokuta tovanda na ndako sunga papa na mabondeli na bajene prière ta ya campagne esi esili tosala ebadon na ta ya campagne omoni mama na biso Amida bozalaki ensemble mpona kosala badon mpona kolakisa bato na ta ya campagne lelo bacampagne esili moto na moto azongi mama kati ya libala ya kobunda ya kosunga na baprière Nzambe apambola bino na suki wana